Shalom, shalom, la méditation na biso na tongo na lelo potokota na partage toko bondela. Merci Seigneur Jésus, to pambolio to commission na tongo na lelo tika te partage lelo et édifier moko na kati na biso po ete molimo mosantu azwa contrôle et bandeli pe suka. Seigneur Jésus-Christ, tu es bi que ozaka derrière ta parole pour l'accomplir. Accomplis makambo ya minene to bebisi nyonso bokesi no nom puissant de Jésus. Père soit glorifié au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. La méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage to kokendeka na suite na biso ya Apocalypse ndenge tozo to banaki na chapitre 1 tozo chité na lobaka tango nyonso fo kota na YouTube na ngai na chaîne na ngai YouTube oyo na kombo ya Easy Label Baraka ou soit tokoti na Facebook nanga ipema baraka okomona ba suite ebele okomona ba cassette précédente comme ça oza lokolo moko na biso sans plus tarder internet et puis ça biso temps mingité toza kokota na suite na biso na Apocalypse chapitre 15 to sukaki na verset tozaki siko to bandaki mbala moko na Apocalypse chapitre 16 Apocalypse chapitre 16 tozo kine na verset 1 nous lisons. Alléluia. Et j'ai entendu une voix forte qui venait du temple et qui disait aux 7 anges, allez et versez sur la terre le 7 coupes de la colère de Dieu. Alobi na yoki lisusu mongongo moko ya makasi eutaki na tempelo. Eza koloba na 7 anges na ba mwanze sambo. Bokende bo bwaka na mabele bakopo sambo oyo ya kanda ya nzambe bakopo sambo ya kanda ya nzambe. La deuxième balobi le premier allait, il versa sa coupe sur la terre et il serre malin et douloureux frappa les hommes qui avaient la marque de la bête et qui adoraient son image. Alobi yamboye abwaki kopo wana coupe wana tango abwaki yango malheur ezalaki na bato babandaki ko adorer diable ba oyo babandaki ko adorer image ya diable ba oyo babandaki ko tambola na sembote ba oyo babandaki ko salela satana ba oyo babandaki ko salela bisengo na mokili oyo ba oyo bawelelaki bomengo na mokili oyo bakendaki pa banganga babebisa baninga babebisa babala ya baninga akoupe asopaki yango. Na troisième balobi le second versa sa coupe dans la mer et elle devient du sang comme celui d'un mort et tout être vivant mourit, tout ce qui était dans la mer. Balobi yami bale abwa ki coupe na ye na mer. Balobi mai ekomi makila. Ebomi bato nyonso bazalaki na pema na kati nango bambisi babiloko nyonso ezalaka na se ebomi yango na 4 babi 3e verset sa coupe dans le fleuve et dans le source d'eau et il devient du sang. Ya oya misato mwanzi ya misato asopi pe oya ye mai ba fleuve nyonso ba mai ya mike nyonso ebongwana ki makila. Et j'ai entendu l'ange des eaux qui disait, tu es juste, toi qui es et qui étais, tu étais saint parce que tu as exercé ces jugements, car ils ont versé le sang des saints, des prophètes, tu leur as donné du sang à boire et ils le méritent. Awa balobi tamoni mwanze ya zo, tango balobaka ba sirène des eaux, ange ya mai pe azali. Ange akengelaka mai azali. Donc tango Bible ezoloba Nzambe babi l'ange de l'Éternel capote tout autour de ceux qui craignent Dieu pour les arracher du danger. Donc balobi moi j'ai Nzamba ça partout. Tango yo tam hôtel makawana. Tango yo tambolaka. Ange ya mokili azali, ange ya mai azali, ange ya forêt azali. Makabo eza ya solo balobi mwanze ya mai abandi kokumisa ya ba mai nyonso abandi kokumisa Nzambe. Alobi na mai oyo babomi bato
babwaki ba prophète yo muto zaka criminel okenda ko bwaka bato na mai obomi bato ko tia na mai ange des eaux aza ko mona yo pe aza ko koma makambo na yo alobi nzambe ndengo bongolisi yango makila lokwa balingaka makila bamela penza mai wana ya makila jugement na ezali bien na cette balobi j'ai attendu un autre ange qui de l'autel disait oui Seigneur Dieu Tout-Puissant tes jugements sont véritables et justes. Le 4e verset ça coupe sur le soleil, il lui fit donner de brûler les hommes par le feu. Alobi na 7e moko abimi lisusu na temple aza kokumisa nzambe alobi jugement na weza malamu mingi nzambe ndengo juger. 4e averse lisusu kopo na ye na soleil na moi e moi ekomi moto ebani ko brûler bato na moto. Na 9 balobi les hommes firent brûler par une grande chaleur et ils blasphèrent le nom de Dieu qui a autorité sur le flot et ils ne se repentirent pas pour lui donner gloire. Alobi ba misusu tellement passé le kaki bazo kozika bakomo finga nzambe. Donc bazui sous ta ko se repentir te donc ta ya ko se repentir ezaka tango za na mokilio. Tango za na sena moi mama. Tango za na sena moi papa. Tango baza ko toke, tango za ko luba ozo yoka lilobo ya nzambe ko tout atolote. Na séjour de mort na betaka sete na séjour de mort déplace moto akenda ko umela. Ndeko nanga kanisa koko ya bakoko na yo banda kufa eske Yesu aya na note. Ta mususu akufa na âge ya 40 ans na mokili oyo. Mais kuna asasali 90 ans de génération ye. Yesu nano aye kaka te. Seki asa soki asalaki atambulaki mabe na se na moi oyo. Azali na place ya tourment. Azali na place ya kolela na kolela. Yango wana ndeko nanga toza na se na moi kitoko bapesi yo. Mbongo bapesi yo. Yebake a toza ba passager to umelaka mingi na séjour de mort. Bongi sa place au kende. Poete li solo oyo ya pauvre Lazare oyo akende kovanda na sein d'Abraham mais riche akende kovanda place à tourment abandai ko lela ta litanga ya mayoyo epesamela ki ete ti lelo depuis l'histoire ya Saint Abraham riche azaka place à tourment Yesu nano ayate pona oyeba ke tourment wana eza ya pasi. Tourment wana eza ya pasi. Eza ya pasi, eza ya sengote. Place à tourment wana. Alléluia. Awa tobi na 10 balobi. Le 5e verset ça coupe sur le trône de la bête et son royaume fut couvert de ténèbres. Les hommes se mordaient la langue de douleur. Ils blasphémèrent le Dieu du ciel à cause de leur douleur et leur hircèle, et ils ne se repentirent pas de leurs œuvres. Le 6e verset, ça coupe sur le grand fleuve Ephrata et son eau tarit pour préparer la voie aux rois qui viennent de l'Orient. Balobi ba misusu ba ange na bazo bima bazo bwaka ba coupe na bango. Bazo l'acception ndenge malheur ekozala na terre awa bato bakotika na kosalela bête bato bakozwa ngonga kokena lèvement te bato balingi mokili oyo bato balingi biloko ya mokili oyo bato bazo kosala baninga mabe pona tia na mokili oyo omona mutu mususu lekoloka ya mobali ya moninga envier mobali ya moninga akekoluka kisi po asa moninga mabe abotola libala na ye. Likolo envier mwasi ya moninga ake kozwa poison acheli moninga pour que moninga mela akufa yatika kozwa mwasi na ina bana atika ko régner na biloko na ye tellement alingi mokili aza ko sacrifier bato pona mokili balobi bato wana bato lolenge ya wana bato ba okene na enlèvement te bato bakufa na Jésus Christ po babaki bakufi ya Yesu Masiya bakosekwa bakufi en Christ soko kufi na Yesu Masiya okosekwa mais ba oyo bakufi na Yesu Masiya te bakosekwa pona esambiselo lié ya tourment ezali bandeko nanga
lié à trauma ezali yo ozo ko la bête ata ba tio marque yango to ozo ko mona te ata ba tio yango te yo muto ozo ko la bête oza ko la bête na façon ya ndenge na ndenge tam sozo la bête na bondumba yo wana oza ko teka nzoto na yo ozo kende pa ya banganga po mibali balingaka yo oza mwana mobali omi si pede yo wana okomi pede okomi kokende kobima na bana mibali lokola okomi kokende kokoma lokola mwasi oza kozwa bakisi mpona oséduire mibali bazwaka lokola mwasi nyonso wana oza kosalela bête sor na yo mokolo na suka yo lelo ozoloba na osala ngo mpona pasi ozomona lelo eza pasi te oyo ya séjour de mort ezali pasi ya koleka ezali pasi ya moto akotinda yo kutu te okoluka ta place akobombana babi moyen ta kose repentir eza te mpo pasi eleki yo moto oyo oza koyiba baninga biloko baninga batie babiloko na bango na bamagasin baza koteka yo koma na yo kolamuka na tongo job na yo na poto kokende koyiba oza koloba kaka naza na mokanda te na moyen de vivre te mais senga nzambe oza na mokanda te oyaki poto ndeni senga nzambe akosunga yo ke yo kendo banana koyiba biloko ya bato soki ekuteli yo okende oyebisa nzambe mpo nazali na mokanda te na Europe yango na bandaka koyiba na bamagasin bato mosusu mpe baza lolenge na yo mpe baa na bamokanda te bazovivre ndenge nini ndeko na nga yebaki oza kosalela marque de la bête oza kosalela marque de la bête yo moto ozokende oluka bakisi butu bute mpa basirène des eaux alléluia awa tokomi na 13 babi je vis sortir de la gueule du dragon de la gueule de la bête et de la bouche du faux prophète 3 esprits impurs semblables à des grenouilles, car ce sont des esprits de démons qui font des prodiges et qui vont vers le roi de toute la terre afin de le rassembler pour le combat du grand jour du Dieu Tout-Puissant. Alobi na moni milimbo sambo ebimi na monoko ya dragon ezaki milimo misato milimo misato wana ezalaki ya bafaux prophète bafaux prophète wana toza komona bango lelo bandeko na nga basakoli na lokuta bazali basakoli na dragon lelo bato nyonso vent moko eye bato nyonso bakomi kokende pa baprophète nazokende balobelanga makambo na nga nazokende bayebisanga makambo na nga ndeko na nga na ntango akala yesu masiya azalaki yesu masiya ayaki na ntango akala bango to babandaki koadore na kati prophète Eli baprophète Élysée bango nde babandaki koyebisa bato bamakambo oyo eza koya bazalaki na temple ntango yesu masiya ye rideau alie très saint epasuki rideau alie très saint epasuki baprophète bakendaka lisusu te akotisa biso nyonso na parvis na lieu très saint na lieu très très saint biso nyonso tokota kuna topekisi te baprophète bazali mais baprophète ebele bakomi baprophète oyo bazalaki banganga bato babandaki kotangisa bamaboko bato babandaki badiseuse de songe badiseuse de bonne aventure bango wana nde moto bakota na église sikoyo bakoma komibenga baprophète yo ozokanisa ozokende pa baprophète ozokende pa banganga ndeko na nga prophète oyo okendaka ntongo midi pokwa oyo apesaka yo bamai apesaka yo bamai ya mungwa apesaka yo baluile ozomona te eza kaka ndenge mona ntango bandaki kokende pa banganga kasi nganga ngo kaka ye wana bikelakela aza kopesa yo sere na nga avolala fo kosukolaka maboko fo kosambelaka prière oyo fo kofungolaka bougie zwa pisome oyo ezali babible mo bazobenga yango magnétisé basi bakotisi kaka bible au nouveau testament bapiso mwana azopesa yo azwi akotisi milimo mabe
yo ozomona ngo bapisome mais ye azopesa oyo eza bapisome te yo ozoprier nde makambo mosusu bandeko na nga bible ezoba mon peuple périt manque de connaissance balobi baprofète alokuta bakobima bakoute pa ya dragon na 15 balobi voici je viens comme un voleur erré celui qui veille et qui garde ses vêtements. Abi voici je viens comme un voleur erré celui qui veille et qui garde ses vêtements afin qu'il ne marche pas nu et qu'on voit pas sa honte. Alobi il est rassemblé dans le lieu appelé en hébreu à Margedon. Alléluia. Lié wana oyo babengaka enlèvement. Alobi ere mutu oyo asukoli bilamba na ye. Esengo na mutu oyo asukoli bilamba na ye oyo akokende na enlèvement na Yesu Masia. Esengo na mutu wana oyo asukoli bilamba na ye. Enlèvement eza bandeko na nga. Naza kobeta sete. Lelo soki liwe ekomeli yo lukata okufa liwa ya Yesu Masia. Misala na biso. Bible so ba rachetons le temps car les jours sont mauvais. Lelo soki tozo yeko l'apocalypse, tozo solo la partage apocalypse eza pona moto na moto azwa par na ye. Moto na moto ayeba et qui marque de la bête et ses côtés. Bato mingi baza ko sel la bête na ba église partout. Balobi moto aza na sagesse ay ba ko fungola misu. Moto aza na sagesse il faut que luka tango nyonso ko se purifier. Tango nyonso ko sambela, tango nyonso ko luka distraction te ndeko na ngai. Parce que tango yango ekoki nzambe penza pambola biso toko